Bino ebila bana na bino etata kena koko emama kena koko. Royal Fine number two, Royal Fine number two. Bitumba na Palais Royal numéro 4. Donc eza numéro 2. Ah ba changer en titre ekomi numéro 4, je crois que si na expliqua bino makambo oyo to landa film numéro 4, film na biso yango oyo tolobi boye: será uma cruzada de evangelização, cura, milagre e bênção com homem de Deus, apóstolo Elias Pedro, do dia 28 até 30 de outubro de 2011, no pavilhão desportivo da Cidadela. Hora 15 horas, que Deus seja louvado. Ekozala na grande croisade d'évangélisation ya guérison, miracle mpe bénédiction elongo na l'homme de Dieu, apôtre Elias Pedro, le 28 ti le 30 octobre 2011 na Cidadela. Heure ezali 15. Bongo croisade oyo ekozala animé par frère Mbuta Kamoka mpe Irma Sofia. Que Dieu vous bénisse. Oki communiqué, oyebisa bandeko, oyebisa bavoisin, yebisa bandeko ya quartier, tokutana le 28 ti le 30 octobre 2011 na Cidadela. Jingle Bobo Junior Ngombo, libala kitoko na couple Noel Antonio Sébastien mpe mwasi na ye Liti Mokemo na mwana na bango Noltigi. Liti Mokemo, tobosani yo te. Heureux mariage na couple na bino. Jingle Bob Junior Ngombo, tobosani yo te. Que Dieu vous bénisse. Omoni ye te, ye wana azolinga Malue Kitulu Alice Uva Iseka mafuta nzoi nzoi ya mafuta kildon pa litu oh maicha La Roche Rachel La Rochelle, tobosani yo te. Le Bisisa, le grand éditeur, pasteur Wilfrid Nimi, ntango nyonso okambaka bana église Basileya malamu. Mon collègue de service Gédé Gédéon Luzolo, pas plus pas moins, na mboka ya Allemagne. Évangéliste Sylvain Mabanza, prophète Emmanuel Fayonzala, tobosani te. Pasteur Malangi Nanga Ferdinand elongo na mama Luzolo Malangi kuna na Martiche. Docteur Nemi Luvwalu elongo na mama Richesse Luvwalu, tobosani bino te. Oyo eza travail ya bien-aimé Wilfried Miguel. Emtata kena koko emama kena koko, bomoni ye te, ye wana azoleka Malue Kitulu Alice Uva Iseka mafuta nzoi nzoi ya mafuta kildon pa litu o malecha. Noel Antonio Sébastien Feliti Mokemo, tobosani bino te na mwana na bino Noltiki. Jingle Bob Junior Ngongo, nayebisaki yo te, ondimi yango sikoyo. Tolanda film. Joy. Get the heart to sing joy. Moto aza sérieux, azo neti bayebaki na maloba na ye. Soki olobi likambo, sala effort okokisa. Bayebaka moto ya sérieux, moto aza honnête na maloba na ye. Yango wana Bible elobi tokebaka na maloba. Kowelelaka tofongola monoko oloba likambo mpo ekoki kocompliquer vie na yo mokolo mosusu. Voilà, Junior Jingle Bob Junior Ngombo, oyoki makambo nayebisi yo. Oh ah. Do not tell something you know I can't oblige you. Pardon, problème nini ku otolela nini? Is it over? Nga na esili. Yes. Oui, kolela te, ti kolela. What about the traditional medicine I gave you? Haven't you been using Bongo it? bakisi oyo napesaki yo, omeli te? It's not working and I stopped. Bakisi wana ezosimba te, na omela yango so te. Mpo nini ozoloba bongo? How could he cannot do this? Ndeni ike nasala nga boye? How could he do this? Ndeni ike nakosala nga boye? Come on. Te tien, napesaki yo bakisi ya bokoko, omela. Oh, there's nothing you could have done about it. Pardon, toza na eloko ya kosala te. Listen, I want Yo. you to stay there. I want you to sleep. Nalingi olala na osola na ikena, ti kolela. Ah, my queen, my O queen. Reine na nga, reine na nga. The newest queen in the palace. Reine na biso ya sika na Palais Royal, oza bien? Oh, yes. Biloko ebeli ebeli. Where is the queen? I Wapi haven't reine? seen her since I Non, arrived. namoni She's ye te. gone somewhere. Banda nayaki, aza wapi? Aza quelque part. She's around somewhere. Aza kaka quelque Maybe part. in the confines of her room. Ntango mosusu aza na chambre, nazolela. Listen, she's Tala. a very, very jealous type. Aza mwa mwasi moko She's jalouse. very jealous. Aza jalouse I'm sure makasi. that she's jealous that there's a new queen. Na asili aza na jalousie lokola reine asika ye na palais royal ya solo. Anyways, I'd Yo like te to see façon her. nangi nakutana na ye. My queen, Reine I nanga, advise you that nakopesa yo you don't conseil. need to see her. Oza na mposa She okutana will na ye just te. spoil your whole day. She's a Akobebisa day mokolo na yo, spoiler. esengo na yo akobebisa yango. I don't want you to experience that. Nalingi okutana na baexpérience oyo te. Ok. I want. Me nalingi kaka nakutana na ye, akobebisa esengo na ntongo ya mokolo ya lelo. Ok, oyo nini? O oh, kitoko, hein? Zela mwa moke. Reine, contrôle papa. Who are you? Yo nani? I'm Kate. Nga Kate. Mwasi ya Ikena ya sika oyo abali. I don't wish to have any visitors. Nga na If I posa want to have visiteur te. visitors, I will do that downstairs. Soki nangi naposa visiteur na ngai, nayebisa baboyi baya na biloko te. Ngamu nayeli yo mpo okwa kolia. Why do you want to see me? Mpo nini okutana You na ought to concentrate on the reason why ole you're ose married. concentre na raison oyo oyeli ya na famille oyo. Don't sound to me. Mpo nini ozobala nga boye? Is to know you. Oyo ngai nalingi nayeba yo. Leave my bedroom Bima na chambre na nga. and take along with you the Mpe mema biloko na yo, biloko ya poison otieli nga poison mpo nakufa. Leave Na bikende. now. Sikoyo, ok. Goubin. If I have not taken you as my daughter, Soki ozalaki mwana nga mwasi te, nde nazwaka lokola mwana nga mwasi te, walk you out of this door. ndenge ngai nabengano na ndako, olinga oya lisu te. So ozalaka, yebisanga. Why are you acting as if you're the only woman that ever gotten married? Mpo na nini ozosala kaka boye lokola yo kaka moto obala? Meet her marriage. Hein? Bato mosusu mpe babala, bakuta na baproblème, mais loba nanga, eloko nini ezotumisa yo? Stop the hypocrisy, mother. Tika hypocrisie, mama. What do you want me to Olingi nga do? nasala nini? Yes, Oui. I can't give my husband a child. Nakokoka kobotela And yes, mobali nanga mobali te. I am Oui. not the first woman who is not able to give her husband a Naza child. mwasi So ya don't make me liboso feel like oyo one. nakoki kobotela mwasi mobali nanga mwana te, po akende kobala mwasi mosusu aya na ye. Soki olinga naza na esengo, oza na esengo nde bayeli yo mwasi mosusu. Mamu nde ozoloba, Dubin. I beg to be left alone. Nalingi natikala nga moko. Loba, nanga kokobotela mobali nanga mwana te, yango nake kozwa mwasi mosusu. Dubin. I can never do a thing to hurt neither you. Nakoki kosala eloko mo te mpo napesa pasi to mwana na ngai, jamais. Mobali nangaki mobala mo mwasi mosusu mponga nabotaka te. Oh, roi na ngai mokonzi. My dear. Ma chère. You sent for me? Otindi babenga nga? Yes, my king. Oui, natindi babengo. I went to see the queen. Nakendeki kotala reine. She does not seem happy I'm with you. Namoni aza na esengo na nga te, mpe aza na esengo te. What exactly happened? Nini eleki? I Exactement. offered to serve her breakfast Nakendeki kotikela by biloko myself. ti And when amela. I got to her room, she Ntango asked nakoti na me out chambre of na ye, her sight. abi na nga nabima. Ntango nakoti na chambre, nakendaki kotikela biloko ya ntongo déjeuner. Ben. Oh, Dubin. Very well. Bien alors. Worry yourself not about her. Kobanga te She mpo na will ye. come around, okay? Akokóma ne bien, komitungisama te. And you're very beautiful. Mpo oza mpe Thank kitoko you, my makasi. king. Merci, mokonzi. So tell me, Sikoyo yebisanga. are you getting bored and tired of the village life already? Olembi deja vie ya No, mboka? how can you say that? Mpo ani ozoloba bongo? This is my home. Oyo eza I ndako never na nga. get bored. Fona- Especially with the nakolemba ngo love te. being showered on me. Spécialement ntango nazomona pembeni na nga bato nyonso mpe balingi nga, eza kitoko makasi ndenge nayebi. And Mpe I want to make it better. nalingi ezala so malamu koleka. Come with me. Yaka na nga. Let me take you to the Namema yo Itoda waterfalls. You'll na like it. esika oyo nano omona te, yaka. I want us to talk, Nalingi tosolola. My queen. I am sorry. Reine na nga, limbisanga, désolé. I didn't mean no disrespect. Nalingaki te nasala boye mpo I mona just nde could nazangi yo not summon respect. the courage to face you with this. Naza nde na courage ya kokutana na yo te. There are so many things that you do not understand. Eza na And I mambo did ebele. what I did Oyo yo ozokomprendre te. to protect Nasali oyo nyonso nasalaki mpo na protéger libala ya ngai na yo, libala na biso, na protéger bolingo na yo, comprendre. You travel to the city. Ovoyageaki na ville. In less than a week, you come back with a Oye wife. une semaine après, And oye you na say mwasi. whatever you did, you did Azolo- to save our marriage. Ale ozoloba oyo osalaki yango mpo I am no obatela libala na longer biso. relevant here. Namoni Neither naza na am I ntina at te. peace. Nalingi kimia. Before the Nakende. wife issue even came up, all you did was snap at me. Okosaka nonga bandaka lolingaka nonga te, okezwa mwasi mosusu, oloba olingai mpo na I want oprotéger a libala. divorce. Nalingi divorce, contrôle papa. My goodness. O Nzambe nanga bolingo. My mind is made up. Makanisi na nga se Look change. around you. My bags are packed. Basaki na ngai, biloko na ngai nyonso, totalatala Feel pembeni your ntina part akangi as a biloko nyonso. husband. Naza I so na couldn't posa no feel te. mine. If I continue to live here, So na I continue will be kofanda. the most unhappy woman on Nazala earth. mwasi ya oyo azangi esengo na sa mokili oyo. S'il vous plaît. Let me go. Tikanga nakende, nga si nakangi basaki, Dubin. If you leave me, Soki otiki nga, ok, I will be the worst king nakozala ever. mokonzi moko ya mabe oyo nano azala te The na worst mokolo. king. Nakozala mokonzi ya mabe makasi. My queen, you are the Reine only na nga. one that makes me feel original. Reine osali ke nga na change, nazala boye. Original, my dear. Yo oza original, reine moko original. I beg you. Nabondeli yo, limbisanga. I beg you. Nabondeli yo, limbisanga. All I ask is Oyo your nga nazosenga yo and patience. eza kaka patience. You understand why I did what I did. Okomprendre mpo ani nasalaki oyo nasali. Don't worry. So immediately the woman ran in. She just ran after Ya solo, yango wana bozosekaseka. All the men, they all of them. Ya solo, donc nazokomprendre bino te. But no, I heard something. Nani eloko I moko? heard that the Igwe of Nakaki. Uzizo did not banish her. Igwe ugozizo abenganaki ye te, obi kobengana. Banish who? Kobengana Such na a beautiful woman. mwana mwasi He kitoko with bongo. little bead on her leg. Oh, abondelaki ekutu kaka bongo, akoka kobengana mwasi kitoko bongo te. O Nzambe na ngai, o reine na ngai, s'il vous plaît, fanda te, yo fanda na yo te, yo fanda. No, Fanda Faith, I te, insist that yo fanda No, I te, didn't. na bi yo fanda. She said you Abi should sit down. fanda na yo, fanda na Where yo. are the guards? Ah, ah. Fanda. Amara, Amara. go and get another seat. Kende kozwa kiti mosusu. Ha? Go get another Kende seat. kozwa kiti mosusu, ha. Go and get Kende another zwa seat. kiti mosusu, ah. Lolo, don't worry. Lolo, kobanga te. I'm Komiti already mosusu. tired. Nga kutu sina I'll lembi. retire to my room now. Nakei na nga na chambre na nga. May you sit here? Ni fanda wanga na fanda. Ah, fanda ndenge nini, oza I'm bien? fine, Queen Oza Mother. bien, merci mama. My queen, Reine na nga. the woman that holds the key to the heart of the king of Ameke, I greet Mwasi oyo aza you. na fungola ya mokonzi I ya want you to mboko. know that I can Nengo never yeba ete. contend your position as the queen of this Nga na ye land. te mpo na boniso yo ozalaki na Don't see me mboko. as an enemy. Kozwanga te lokola enemi na yo. Just as the gods have not troubled me as a barren woman, Lokola banzambe I batublenga te promise not to trouble you. lokola mwasi oyo abotaka te, nga mpe na kotrouble yo And te. just as you have humbled yourself before me, Lokola omikitisi liboso the na nga, gods will humble you with banzambe children. mpe bakopesa yo bana. Your children shall litter this palace, Bana na yo bando otambola na palais and you royal. and I shall live in peace Yo na nga tokofanda to kimia, see your children's tomona children. bana ya bakoko ya bakoko na yo nse. Queen Mother, Reine maman. my queen, Reine na nga. I'm pregnant. Na na zemi, contrôle papa. Oza na nini? Telema, telema, telema. Eh? Oh, nini? Félicitation. Oh, yaka, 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 ofandela na makolo na nga. Yaka, yaka, yaka. Oh, kitoko makasi. Go and tell Queen Kate to be fast, that we have a long way to Kende go. koyebisa reine Kate asala mbangu, toza na nzela molai ya kokende. Ok, reine, nayoki. Shika, oza bien? Tala yo. You're Na looking bien. so good. Ozomona na kitoko. Merci. And how is the king? Reine He's Mokonzi. fine. Aza He's fine. bien. He sends his regards. Atindi And how mbote is my pale. brother? He is very Tendeni ndeko good. na nga aza bien. Contrôle papa, contrôle mama. Oyo eza travail ya bien-aimé Wilfried Miguel wana. Posa bafilme ya kitoko, oyaka na Mabor le Village, na avenue ya Shabani, na lopango ya Shabani nde kokuta Video Club Wilfried Miguel. My queen, Reine na nga. are you alright? Oza bien? Are you okay? Oza ok? Are you sure? Oza si Fine. Na bien. Alright, just go. Kobanga te, kende ah. Okay, my queen. Ok, na ozala nga bien. You're looking so nice. Ozomona kitoko makasi. Okay. Wana nalakisa eloko moko What is osepela it? nango. Nini yango na osepela nango? Oyo namemeli osu kisi ya The bokoko. greatest medicine man. Eza kisi ya makasi okomela. I am tired of trying out this Nalembi thing. komela They're bakisi not wana working. ezosimba te. On, I'm Tiens. telling you that this Nazoyebi will so work. oyo ekosimba, okozwa zemi. They are not working, Chica, and I Ezosimba will te, not Shika. try them again. Nalingi komela su You're giving bakisi up te. already. Oh, I'm not nini? giving up. It's just that I don't work Olembi for me. deja I end up nalembi te hurting me. Mais Greetings, my nalingi queen. su She te. will be with you shortly. Abe oyaka la mingi Come, te. come, come, come. Ok, yaka, yaka, yaka. Take this in. Zwa kisi. To her room. Kende kotia ngo na chambre ya Dubin. I'm not giving up. It's just Naomela yango su te, nalembi, ezosimba te, nameli yango mingi. I don't know what Nayebi te, s'il vous plaît. Kate, Kate, you're not dressed. Olati nao te. My queen, but I Reine. don't want to go anywhere. Namona oke esika moko te, Kate. But you have to go to the hospital for Faut antenatal aucun care hôpital. for the sake of the Mpo child. na Our baby traitement is mpona bolingo ya fine. mwana. Please, Na I nanga want bien. to go. And why Ok, don't te. you want to go? Mponi olingi koke te? Maybe I'll do it the herbal way. Ta mosusu na osala yango ndenge mosusu. I do not believe you. Naondimo te. My queen. Reine na nga, reine na nga. Problème no nini ko? Tika nga, natika yo te, tika, tika nga. Go to my room. This is my room. Oyo chambre na te te, tika nga, kei na chambre na yo ah. Yes, who is that? Wi, wana nani? Ngai Kate, na na posa na yo. Kate, we'll talk in the Kate, morning. tokosola na ntongo, na posa na yo. Okende esika moko te te, oke esika moko te. Okay, go to your room. I'll Ok, kende join na you. chambre eno, nazoya Sure. kala te. Nini? Thank you, my king. Thank you, my Merci, king. mokonzi na nga, merci, mokonzi na nga. You're not going anywhere. Oke esika moko te. Dubem, The Dubin. time is 2 a.m. Can't you see? Tokomi déjà 2 heures ya ntongo, ozomona te? Carrying a baby. Aza na bebe na biso, etalinga te. It's been unreasonable and I hate to lose it with her. Pardon, eza raisonnable, ofanda, nalingi kosilika te. Please, S'il vous plaît. No. Te. my queen. Reine na ngai, s'il vous plaît. Okay. Ok. Okay. Ok. You've made up your mind to go already. So ochange makanisi na yo, kende, ça va, kende. But Mais she's refused to go for antenatal. Azoboya kokende That makes hôpital. me worried. Nga nazobanga makasi, solola na ye akende hôpital ko. I will. Na osolola na ye po akende, akebongama mpo na makambo ya kilo ah. Kende, merci te. Come, let me tell you something. Oh. One thing. Ok, sans baiser. Yaka, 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 la, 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 la. Na beto shit, nalingi yo, nga mpe nalingi yo. Yebisa ye akendaka kilo, contrôle papa, keba na bato, attention. What? Makila. Kate? Kate, ozosanza makila, Kate. What is wrong with you? Problème no nini ko? Eloko te. No. Te. You have to come with me. Ok, oh, We ya nanga. need to talk. Fo tosolola, fo ya nini yango, Kate? Kate, Kate, I want you to swear to me with the Nalingi child you're ojure. carrying na that you kombo will not lie to me. ya mwana oyo omemi na libumu ke okosanga te. I promise. Na promettre yo na okoso What te. exactly is Exactement. wrong with you? Problème no nini? Oza na problème nini? Contrôle papa. I'm having leukemia. Naza na leukemia. Contrôle papa. What? Nini? How long? Banda mokolo nini? For so long. Eumeli déjà. And you didn't tell our husband. Po oyebisaki mobali na biso te? He knows. Ayebi. Ah, ah. What is going on here? Eloko ezotambola te awa. Because you are not supposed to be carrying a child. Valeri yo obota te. Detrimental to your health. Eh, obebisa sante na yo. I'm going to die anyway. Na okufa na nga ata na Why boti. don't I just use this Mpo nini te nasalelaka occasion nabota mwana atikala lokola souvenir ata nga nakufi nakufa moto esengo. Mpo na okufa kaka. Can I talk you into this? Ike nayebisaki yo mpo na makambo I te. talked my king into it. Nga nayebisaki mokonzi na ngai nga We moko. both met at the hospital Nga nde where tokutanaki na hôpital. both of us came for checkup. Mokolo tokendaki na contrôle général. We got talking. Tobandaki That's kosolola. how we got to know our problems. Nsima nango nde toyebanaki baproblème. Kate. Kate, Kate. Kate, loko oza na maladi okozala na zemi te, pema wapi oyo okobotela. Mwa teke eza riske mpo na yo. Kate, How could you do ndenge nini okoki kosala boye Kate? Kate. You shouldn't have. You shouldn't have. Okay. She's not a dying girl. Alama mwasi akufa te. Is that what she told you? Yango nde ayebisi yo, Look, Dubem, tala Dubin. what you saw Oyo omonaki is how she has been for as long as I eza remember. makambo oyo aleki nango bambula ebele na oyeba All she sukutu te. needs is our love. Me aza bolingo na biso. She doesn't have a family. Aa na famille te. No. Azomerite bolingo na biso She's tolinga. been doing her medical checkup. Her Abandaki weekly kokende medical kosala checkups and examen na ye, abandaki kokende contrôle général ya she's doing very mikolo well. nyonso. Akozala ne bien, How aza could you bien. do this? Ndenge osala boye. All because you're desperate for a child? Mpo kaka ozalaki na posa Why mwana did you makasi. pick another woman? Mpo nini ozali mwasi mosusu? Mpo na nini kaka mwasi wana? Mpo nini kaka ye? Dubem, I made my choice and I have no Nasali shwa na nga. regrets. Nazo regrete na eloko te. Nasali shwa na regrete na eloko te. Tokutanaki nene na hôpital. The doctors. Bo ba docteur. Isn't there anything they can do? Baza na eloko ya They fly kosala her te. abroad, whatever. Batindi eta na poto. I don't want her to die. Nalingi te akufa. Dubem, she doesn't like being pitied for. Namoni or kutu aza na being posa worried bayokele mawa over. te. To aza na posa moto abangaka bangaka te. Ane bien. Soki ozokele mawa akomona bien te. I can't help it. Na okoka I've ko grown to like her. na osepela na ye. Like her, Soki osepela na ye, then you wouldn't do that. alors okoki kosala boye te. Po soki ozoloba makambo oyo akoyoka mawa. Alingi te moto ayokele mawa. Nalingi ye makasi na ngai abota bien. Ah, My prince. reine na nga. Worry too much. I'm fine. Naza na nga bien ozobanga. You act like you're fine, but you are not. Oza bien, fine. I oza know no bien that, te. and you Nayebi ke know that. oza Okay, bien te yo you're mpo oyebi yango. suggesting we go to the hospital. Tokende mpo na I'm hôpital. not going. Na okende te. Well, Mpo na nini? on the contrary, I Contrairement, am not going to suggest the nga hospital. na kopesa ida I'll hôpital go te. your way. Nayebi Let's nzela try mosusu. the native way. Tomeka nzela It could ya work. babokoko ekosimba nzela bokoko. Hey, I am not going to treat you like some sick woman. Nakotraite yo te lokola mwasi oyo abelaka te. All right, Nga let's see it as an adventure. tokende nano Two totala board queens. totala nano bareine mibale For that reason, we are going to try Chika's almighty Dibia, Udelu. Batambola tokende kotala dibia obi dibia aza nganga No, te. we are going to find it. Toluka Right biso now. bale oyebi place ndenge nini tokomona yango toke kaka bareine mibale totambola tokende tokeluka place. Aha! O mobali na nga. Okay. Ok. Now, Sikoyo for the upteenth time, what are my queens bareine na up to? ngai ero bazoke wapi? My king. Mokonzi. This is Oyo. supposed to be our Esengeli ezala secret. sekele na biso mbale. Our little Sekele secret. na biso moke. Is that so? Soki eza bongo. Well, we are bored and we want to go out Tolingi and have fun. totambola tozomona Very te. well. Alors Go ahead malamu and have fun. bokende bien. You shall be accompanied by Bokozala na guards. No, bagarde I bakotika mean- bino te te. Your Majesty, Sa we Majesté. wouldn't be needing any Twana guard posa or garde te. maids as To I will boy. be driving. Nde tozo Beg your pardon. pusa voiture s'il vous plaît. My love, Bolingo na nga. we just need space, Twana posa espace. time, Temps. alone. Tozalaka biso moko. Twana posa bagarde te. Twana posa pe ya motu te. Biso moko tokopusa voiture. Okay. Ok. But you know the principles of the palace. Boyebi The baprincipe queens ya cannot be palais. let out of the palace Bareine bayaka unaccompanied. butu te na ndako. Therefore, Na yango you shall be accompanied by at least bo one guard. bozala accompagné And That's it. Ata na garde moko to Nzambe babatela bino. Ok, oyebi place tokende, nayebi te, me totambola tambola kaka. Telema, telema na kimia, nayebi te ntango mosusu bokoko ekosimba. Tokei, eza mpe kitoko, biso mibale ba reine, totambola, toke boye. My queen, Reine na ngai, who is that lady out? Mwa mwasi wana aza na libanda nani? That is Queen Kate, Wana mpe reine Kate, my mate, and my sister. Aza mwasi ya mibale, aza ndeko na She's ngai. carrying the heir to the throne. Azomema moto akotika na kiti ya bokonzi. But Aza na she's zemi. sick. Azobela. Very, very sick. Azobela makasi. Please, S'il vous plaît, I don't want to lose either of them. Nalingi koperdre bango mibale te, s'il vous plaît, po aza na zemi ya moto akofanda na kiti ya bokonzi, aza mwasi ya mibale ya mokonzi, ah. Ọsị na nwa mgbe oye ji wee kwuru n'ezi Kuna biso n'aka toza te na nwa mgbe monoko afọ mboka. aga ofu afọ ya azụ. Kontrole biloko ozali kolamba. Ochie dibịa chụọ àjà dịka Monoko o ya were nye ndị mboka mmụọ kuna biso n'aka. toza te. Anyị afụ ka emere ya ekwu na ntị echire na mgbakọ ịgbabọ ya nụ n'ife. Kuna toza te, biso. A sị na ndị mmụọ nyara akpa dibịa na-eso maka okwu dibịa wee okwu ndị mmụọ, mana Biso okwu ndị ichie toyimbola okwu aka kaka te. na-ebuzi okwu ndị ichie. Kuna biso Ana m toza anụ. te. During the days of your youth, Banda ntango ozalaka jeune, you fought with so many people. Obundaka na bato ebele ntango ozalaka na jeune. One of them placed Moko na a bango curse on you and sat on akanga your libumu na yo mpe batrompe no eza pa na ye. You shall go Okende foodstuffs ozwa and make biloko sure salt is Osomba. included in whatever you have. Mpe oya na nyonso oza nango. Go from the first house Kende na ndako ya to the liboso last. si na ndako ya suka, bato nyonso bundisa, senga bango pardon. Beg every Senga pardon. creature you meet, Bato nyonso oyo okuta na bango, senga pardon, even if you have offended them ata osalaki bango mabe or not. to osalaki bango mabe te. A witch Ndoki moko tied your womb. akanga libumu na yo, batrompe na yo. But be grateful, Mais zala she reconnaissant did not eat it up. mpo alia batrompe wana te. You may go. Okoki kokende. One more thing. Eloko moko etikali. The lady outside, Mwana mwasi aza libanda wana, her heart motema na ye is so pure. eza motema moko pire, eza ya bien. What kind of a woman is she? Mwana mwasi yango aza mwasi ya ndenge nini? They tied her womb. Bakangaki But libumu na if ye, she is willing to make the sacrifice, batrompe na ye, mais she so will alinga get a child. pesa basacrifice, akozwa mwana. She will bear a child. Akobota mwana. The gods will Banzambe. strengthen her to push it. Bakopesa ye makasi abota, mais aya na basacrifice. I will give her something to be drinking Pesa ye eloko moko to amela strengthen her. mpo epesa ye makasi ti mokolo akobota. Aza motema malamu. People will come back Bino bokozonga in 2 days. dans 2 jours. You may go now. Okoki kokende na yo. Yebaka ke batrompe na yo eza pa mama moko Are you bandoki. ready to go? Obongami mpo okende? Don't tell me you are still crying. Koyebisanga te ke ozolela kaka. No. Te, te, te te, reine mama ozolela. Yes, of Okoya course. nanga, oui, tokoya na yo. Ok, toke, toke, toke wapi? Oh, don't Tiens. cry. No, Te, you te, can't go. bokoki kokende nanga Whoever te. the witch is made to know you are not in this alone. Oui, yo oza na bitumba oyo moko te, fo biso nyonso tokende. Tokoki kotika yo te. Telema, tokende. Oh, shika. Amara, s'il vous plaît. In any way I may have Soki offended nasalaki yo you, mabe, I seek your forgiveness. Nasengi yo olimbisanga. I ask for your forgiveness. Nasengi yo vraiment olimbisanga, s'il vous plaît. Please, please, please. S'il vous plaît, s'il vous plaît. I am not the cause of your predicament. Nga naza That cause is ya not what baproblème na yo te. she's saying. Yango te ye alobi. Asking of your forgiveness. Azosenga olimbisa ye, abi teke yo oza cause ya baproblème na ye, abi bongo te. I forgive you. Ok, nalimbisi yo. Thank you. Merci. Thank you. Merci beaucoup, merci nano ya biango. All right. Time Ok, bien, ntango ezoleka, toke, toke, tokei. Oza na posa filmage, oza na posa ya reportage, oza na posa publicité, eleka, yaka na video club Wilfried Miguel. Wana posa mosala na eyebana, yaka na Video Club Wilfrid Miguel. Motu tata na ndako oyo. Lolo. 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 Do you know her? Oyebi ye? No. Te. Mama. Mama. Do you know Dubem? Oyebi Dubem? Emeka. Dubem. Who doesn't Emeka. know Dubem? Nayebi Dubem te. The female warrior. Mwana mwasi ya bitumba, guerrière. I heard she got Naokaki. married to your son. Abala Is that mwana true? mwasi. Eza abala mwana mobali, eza solo? Oui, abala mwana nga mobali. Wapi ye siko? Ye azali awa. Dubem. Dubem. This is you. Oyo eza yo. I hope you are no longer fighting. Na souhaite ke ozobunda lisusu te, ozobunda su te. No, I Te. am no longer fighting. Naobunda su te, mama. That's good. Wana eza That's malamu. good. Eza malamu. No. Eh, mama. Let's take you inside. Tika biso tokota. I'm Na mema. okay. Te, naa nanga bien. I'm okay. Naa nanga bien. Dubin lelo obali prince, obali prince oyo akomi lelo roi ya mboka oyo. Bien-aimé, okoki kokepa nganga. Longwa na lupango na nga, Dube. Longwa na lupango na nga. Longwa na lupango na nga. Oyiba ye bataba na nga. Yiba ye taba na nga. S'il vous plaît. I'm very sorry. Limbisa nga. Please forgive S'il vous plaît, limbisa. I'm very sorry. Limbisa nga. Return my goat. Zongisa taba na nga. So sima na kolimbiso. Taba nango eza. Lolo, please. Lolo, s'il vous plaît. Stay at home. Zala mosika makambo. Please. S'il vous plaît. Her sins are finally caught up with her. Masumu na ye ekangi ye. Maziba, I said, how much? Mazeibe, tabango combien? 10,000 naira. 10 000 naira. 10,000 naira. 10 000 naira. Hein? Chika. Chika. Go to the car and get Kende na, 10,000 na voiture yaka na 10 000 naira. Thank you. Merci. My friend, Reine nanga. whether or not Tolinga tolinga you are te. here for forgiveness To eza mpona or kolimbisa. blessing as you call it, Nzambe apambola I mokolo ya am lelo. honored Nga naza to have honore royalty in my home. mpo nazwi bakonzi na ndako na nga, famille royale. Merci. You will live long to see Owumela. your children's children. Mpo mona bakoko ya bakoko na yo. Ise. Papa, s'il vous plaît, limbisanga. Mama, limbisanga mpe. For all the pain that Mpona bapasi nyonso tu namonisa bino. I seek your forgiveness. Nasengi bolimbisanga. I'm now a changed person. Naza moto na change. I need your blessing. Na naposa mawa na bino. I'm really sorry. Bolimbisanga makasi. Moi, reine nanga. Nalimbisi yo. Thank you. Merci. Ok, biloko tomemeli bino. Bozwa. Merci oh. Merci. Oh! Ok, wumela reine. My queen. Reine na ngai. Wumela oh. Merci. Hey, famille royale e lelo na ndako na biso. Ok, merci. Toki. Au revoir, botikala bien. Oh. Toki, naobi boye nganga ta alobi no maloba malamu. Aza nganga, akoki mpe koloba maloba malamu na monoko na ye. Me nganga aza kaka nganga. Okoki kokendaka mpa banganga te mpo na koluka solution ya vie na yo te. Wana vraiment totelemeli yango avec force. Nganga aza nganga ta alobi no eloko ya malamu. Lokola aza nganga, aza kaka nganga. Tolanda nsima. Na monoko ya moto ya mabe, maloba malamu mpe ebima. Omela bakisi? Yes, I have. Oui, nazomela. You look worried. What's Namoni ozobanga mingi, problème nini? Kate. Kate. Anyone going through my predicament? Moto nyonso toza na baproblème lokola yanga, awa bando banga. I've not been able to know who this person is. Nazoyeba te moto akangi nga batrompe. And honestly, I Honnêtement. knew I was stubborn. Naoyeba I never azalaki fought teti. anyone wrongly. Me nasala moto mabe te. Batuka moto bande kolukela nga baproblème. Nayebi. But you know the people of this world are Oyebi bato ya mokili oyo bazalaka motema mabe. And God has a reason for leading us to Ezekiel. Nzambe azalaki na raison kotinda biso mpa moto wana. Nde kuna nde tokokaki koyeba baproblème oyo. Ise tobondela makasi. Mama wana mobange. Molimo na ngai eza lese mpo na mama wana mobange. I know you're going to talk about her. Nayebi kolingaki kaka oloba mpo na mama wana. Every old man is Bamama nyonso to mibange bazalaka kaka bandoki te. Ah, Don't mind me. Ko- Look, just do kokipenga te. whatever your spirit says. Salaka oyo esprit na ezosenga osala. O bareine na nga, mokonzi. O oza bien? Ok, olala bien. Ok, yaka bongo sukali. How did the meeting go? Ndeni réunion eleki bien? Very well. Kitoko makasi. How did your quest go? Bongo makambo eke ndeni? Eleki bien. Nakomisi banzambe, apesi Nzambe banzambe merci. Dubem. Dubin. You really don't have to go through this. Okoki komona bapasi oyo nyonso toyebi. Sa Majesté, s'il vous plaît. Let's not go over this again. Tika tozonga so na makambo te, s'il vous plaît. Kobandela so makambo te, tobeta so masolo te. If you say so. Soki olobi bongo, nakobeta su te. But rest assured, Mais zala rassuré. I will personally execute that witch. Nga moko personnellement nakoboma ndoki oyo akangaki yo batrompe. Mokonzi, oui, faut alibere batrompe na yo, soki te nakoboma ye. Okoki kosala eloko ya boye te. Ikena, Ikena, Ikena. What is happening in your family? Eloko nini ezoleka na famille na yo, mwana nga? My only grandson Koko na nga kaka that moko was living with me. Oyo banda ofana na He nga left the village alongwa na mboka oyo and he never came back. Mpe akenda libela, azonga lisu te. Why did he leave? Mpo ani alongwa na mboka? Did you have a fight? Bobundaki na ye? Not at all. Te, jamais. Who is this lady? Mwana mwasi yango nani? Mwana mwasi oyo nani? This is Kate. Oh, Kate. Queen Kate. Reine My Kate. mate. Aza mwasi ya mibale ya roi. Oh. Igwe took another wife. Igwe abala I mwasi did mosusu not hear. Mpe nayebi te. Ne, how would you have heard? Oh, bato nyonso bayoyebi, okoyoyeba ndenge soki obimaka We te. have to run along now. De toutes les façons, We tolingi really tokende. have to leave. Fo tokende. Hey, please, Nwam, don't go. Oh, koke te. It's been long. Banda kala bato baya kotala ngai, bato baya kotala nga te. We are not leaving you alone. Totika oyo moko te. My maid is going to stay with Boyi na nga kofanda na yo. Take very good care of Akobatela yo malamu. Eh. Ah, Thank you very merci much. beaucoup. Please. S'il vous plaît. Take care of her, okay? Batela ye malamu. Treat her like you treat us in the Traite house. ndenge otraitaka biso na ndako, hein? Ok, reine, merci. Biso tokei. Au revoir, oh. Au revoir, oh. Are you okay? Oza bien, Kate? Ah, Blood again. Makila lisusu. Tomeme na hôpital, po tomeme na hôpital. Kobanda te, kobanda te. I Omoni haven't been making sense. Eza na sens I te. haven't been making sense. Eza na sens te. This woman is carrying your Mwa mwasi child. azomema bebe na yo. What is the matter with Problème no nini? you? Does it look to you like I do not care? Ese ozomona nini na I'm going to otungisa have te? doctors coming in to tend to her. Badokter bazoya kotraite. She needs to be Ana taken to posa ya hospital bamemi na for hôpital proper medical mpona care. batraite malamu. I promised her Nana that I will prometaki not be taking her to the hospital until during childbirth. Ke And I am not nakomemi going na back hôpital on te my te ya word kobota. because I Nakochange maloba na nga te mpo nalobi yango. Mokonzi ya ndenge nini yo? Yebisanga, yebisanga, po oza mokonzi ya ndenge nini? Kate, reine na nga. Queen, how are you? Reine na nga, oza bien? Na nga bien. Where is the medicine is What? the Dibia gave to you? We bakisi Dibi apesaki yo, we kisi oyo Dibi apesaki yo? It's in my room. Eza na chambre na nga. Bakisi ya bokoko wana bapesaki yo pa ya papa asalaka bakisi ya bokoko, eza na chambre na yo, nazwa yango. Kate, Kate. I'm sorry. Désolé. I'm not used to orthodox Nazomelela yango te, nakokaka bakisi ya bokoko te. Hurts the baby. Nazobanga ya kobebisa bebe, ya kokomplike bebe. Mpona ozoloba boye? How would you ever think that I would Yoka ntinga nakoki komema place moko bapesa bakisi ya bokoko mpe bebisa bebe na yo te. Me nini? Naza na kina, naza na kina nini? so much love? Mother would have shot my own husband. Nga naolakisa mwana oyo bolingo makasi mpo ozolakisa bolingo epa mobali nanga mpe nga. To understand. Ozo comprendre te. Make me understand. Salake na comprendre na olingo makasi mpo yo mpo ozolinga nga. Make me understand. Kate, salake na comprendre mpo na nini omelikisi I've te. been taking this. Nga na ndomela That's why kisi you're so weak. Yango soki omela yango, oza makasi, me soki ozomela yango te, oza faible. Soki okobota ndenge nini? Nalingi mwana abotama ndenge nini? Il faut omela kisi oyo. I will personally supervise your Nga moko drinking. na obanda otala yo ti omela yango. Okomela. Kate. Kate. Nwa mama, I know you are missing your palace. Nayebi kozangi palais royal mingi mikolo ozomona. I can't deny I Te do. nakoki kowangana te. But I also enjoy your company. Me naosepela mpe na yo. Nwam, Mwana nga. can you tell me about Okoki koyebisa nga Queen mpo na reine Dubin. She's now very, very good. Aza mpenza mwana mwasi Very, very malamu, humble. achange makasi. Hey. Dubem? Dubin Very humble. akomi malamu, amikitisa makasi. Tomorrow, Lobi you go and call her for me. okobengela ngai ye. Tell her I want to. Yebisa ye naa na posa kokutana Tell ye her ye to come aya kaka ye moko. Yes, Nene. Oui, Let me maman. go and finish what I'm doing. Sika nake continue kosala oyo na bandaki kosala. Ok, okoki kokende na yo. Lobi obengela ngai ye ayaka ye moko. Doba akoma omikitisa. Ne. You Mama, sent for me. otindi babenga I ngai. honestly hope my girl has not misbehaved. Nasi mwa na oyo totikelaki ase comporte mabe te, mpo soki ase comporte mabe na otindelo mwana mwasi mosusu. She's very good. Te aza mwana mwasi mwa malamu. Thank you very much. Merci Dubem. beaucoup, Dubin. Give me back my son. Zongiselanga mwana I nga. will give you back your womb. Nga mpe na ozongiselo batrompe na yo. Contrôle papa, contrôle mama, hein. I don't know the woman. Nayebi te mama ngo. I don't know the woman and I have never met her son. Nayebi mama ngo te, I've nayebi mpe never nakutana met mwana either ye of te. them before. No nakutana na ye te. Dubem, Dubin. this is not the time to shed Oyo tears eza or ntango anything. kolela te to Just kosalela thank moko. God we're making headway. Kumisa Nzambe nzela emonani. Let me grab that dress so Tika that you nalata. can see Ezedibia, okay? Soki kokutana Ezedibia. Mama. I have heard stories like this. Nayoka nao masolo ya boye te. I never knew they existed. Nayebaki mpe teke masolo ya boye ezalaka, ezalaka. Let me go get dressed. Ok, ezelanga nalata. When a family is united in love, Soki famille esangani it na is bolingo, hard ezalaka for mawa, evil to penetrate. Ezalaka mpasi mpo na moto Lolo, akota. Lolo, you have done so much osali great job makambo in your family. malamu ebele mpe famille no eza na esengo makasi mpona makambo oyo osalaka. It is time Me ntango for you ekoki to have your reward. ofutama Thank mpona you very bolamu much. osalaka. Merci beaucoup. That woman is a Mama. very strong witch. Aza mama moko makasi, aza A ndoki monene. very, Aza very ndoki, strong. ndoki moko ya monene mama wana. I saw her that day. Namonaki ye mokolo wana. And I saw that only when Namonaki- she forgives you Akolimbisi can you yo be kaka. free. Soki alimbisi yo nde okobota. Because whatever spell she casts, Mpo or oyo evil she nyonso tu does, aloba na yo she does in exchange of her life. ekosalama kaka She said, soki alimbisi yo te. if she sets you free, Me abi soki akangoli may yo, she never see the cock crow. abi soki alimbisi yo malamu lobi akufa It's aza so na good. bomoi te. Eza ya solo. It's good she gave you an option Eza malamu apesi yo option because she choix knows Kwa time is yebi. not on her side. Ete And she ntango wants eza na to ngambo see na her biso te son mpe ngambu before she to mpe dies. eza na ngambu na ye te, ma aza na mposa komona mwana ye, mwana ye. I don't know her son. Nayebi mwana ye You do. te, oyebi ye. You do, only that you don't remember. Ntango mosusu ozoyeba su te, ozokanisa malamu te. He was your primary school teacher. Azalaki professeur na yo, maître na yo na école primaire, monsieur ya école primaire. Teacher Ifeanyi, Teacher. Yes. Professeur, maître Ifani, hein? where do I look for him? Naoki elukele wapi? How do I start? Nakobandela wapi? Lolo, Lolo, I didn't offend him. nasalaki ye mabe te. He was the one who offended Ye me. moto asalaki nga mabe. Dibia is the reason I didn't finish my primary Raison yango wana education. nga nasilisaki école primaire He te. made advances at me. Alingaka I viole nga. refused and I reported Naboyi it to the mpe headmistress. nakendaki kofunda pa He directeur. came and said I was lying, that Aye. I was the one who was making Abandaki advances koloba at ete him. na bandi kokosa. He even Ayaki claimed alobi that na he got okosa in ayebisi class directeur making love to a nazokosa boy. nga na ngai na And judging nalinga from my ye. stubbornness, the headmistress did not wait to hear my side of the story. Alors ntango na ye directeur She aboyi failed me. koyoka I explication mpa was na nga angry and I made mbala life moko miserable for him. alongoli nga na So classe miserable nga that mpe he nakomi had na to run kanda away. na nyokolaki vi na ye Why would nde his esalaki mother take away kakima. my womb? I Sikoyo, didn't offend him. He offended mama na me. aokanga batrompe na nga, nasalaki mabe te, mwana moto asalaki nga mabe. Siko mponi akangi batrompe na nga? Don't cry. Kolela te. Don't cry. Kolela te. I know you are saying the truth. Nayebi kozoloba vérité. Yes. Oui. You're speaking from your Ozoloba vérité. But we must search Mais faut toluka and find him. mwana wana mpe tomona ye. Soki tokobota Dibia, te. please, what do we do? Siko tokosala nini? Don't worry. Bobanga te. I will drag him Nga mwana kobenga back mwana here wana from azonga wherever he is with my charm. esika nyonso to azali, akozonga na bakisi onga na kosala. Lolo He will walk straight into this shrine akoya by na himself. esika oyo ye moko. Mwana wana oya awa. Come back here. Boya awa. Same time tomorrow. Lobi kaka na He will be heure here akozala awa so that you can take him to mpo his mother bomema ye mpa mama na ye and you shall be free. mpe ozala libre. Can Biblia you do that? okosala yango. It is handled. Oui, naza na solution nango, oui. I will. Bino bokende, mama na biso amoni mwana ye te, akolimbisa pe te, mpe batrompe na yo ekozala malamu te. Yango ekozala malamu bokende na mwana na mwasi. Lobi boya na heure oyo kaka. Mama alobaki malamu kuta kufa na ye ke alimbisa soki amoni mwana mobali te. Dubem, Dubin, the gods has answered your prayer. Banzambe bayanoli libondeli na yo. Mama, can you Look. believe this? Okondima makambo She oyo? gave me back my womb. Azongiseli nga trompe na nga, batrompe na nga. The deed has been done. Oyo esengelaki tosala ese esalami. Bokoki kokende na bino, batrompe no ezongi. Toke na biso. Bino me nayebisaki bino na ebandela film oyo ete bato ebele lelo bakóma na baproblème sérieux na bavie na bango mpo na makambo bango basalaka. Oyo ozosala lelo, kofinga bamama quartier, kobeta bato na quartier, kosala bato mabe mpo oza na mbongo, mpo oza makasi ebele, yebaki lobi Nzambe akela likolo na sa okutana na yo. Ou soit bato kaka yo ozosala mabe, bamisu bandoki baza wana, bamisu banganga mpe baza wana. 2 years since you left me. 2 ans yango bando okufa. Our little Catherine has grown so much. Mwana na yo Catherine akoli makasi. She has your eyes Aza kaka na misu lokola ya yo. and he cannot smell. Mpe soki azoseka lokola kaka Ikena. My son, the prince, is a year now. Mwana na nga mpe oyo naboti, Prince, aza na une année déjà. He won't believe he has your eyes. Okoki kondima te, mwana na ngai aza na misu kaka lokola ya yo. Oh, Kate. O Kate, motema malamu nini ozalaki nango epa nanga falaki mpo kufa. You and I worked so hard to You and I- ensure that I get pregnant. Totamboli makasi mpo ngai nazwa zemi lelo. I wish you were here to see our result. Falaki nasouhaitaki ozala omona résultat ya misala nyonso tosali ngai na yo. The family misses you. Famille ezangi yo. I miss you more. Nga nazangi yo mingi makasi. Miss you so much. Nazangi yo makasi, nazangi yo makasi, ndeko na nga mwasi. I wish you didn't have to go. Nasouhaitaki okufa te. You will always remain my saving angel. Okobanda ozala toujours angelo na nga mo. Dibia said you had a pure heart. Dibia nganga alobaki ete ozalaka na motema malamu, motema moko pure. Eh, contre papa. Yaka, yaka. Dubin, Dubin, you are all I want as a man, yo oza mwasi oyo nga nalingi lokola mobali na yo, as a friend, yo oza lokola moninga na nga, and as a king. Nga mokonzi na sepeli na yo. Mokonzi amérite mwasi lokola yo. I love you. Nalingi yo, mpe nalingi yo. Kolo apambola mabota na bino. Tokutani mbala nsima. Malue Kitulu, Alice Uva, Iseka Mafuta, Nzoi Nzoi ya Mafuta, Kir Don Pa Litu.